Pai tokotombelaka ntango iso ete ya solo ngonga bolamu nte ya mabota, bomoi mpe ekolo lia biso mpela moko molongo mobimba. Tala ntina tokoloba ntango iso ete ya solo mama likambo ezali bongo balabala obe moko tokwamili yango na ntina ya kobengana bongo boyinga mpe kolata bomoto ya biso na bino. Tokolembaka mpe te kobakiselaka biso na bino bakulutu ete ya solo moto moye akomi na boyinga akoki ata kotango te ya bokeli, pamba te abungisi miso moyekami na mpifo ya bopesi ye mayele mpe bwanya eganga okati ya ye, po ete adzalisama ye mpenza alingi nte ya bomoi ya ye. Kasi moto ya akwami na boyebi ye nde moye akwami na mpifo ya bokeli, ya bobongoli, ya bodzalisi mpe ya kokomisa maye ya kolikia na maboko mpe na miso ya bayebanso bakwami nzinganzinga lia ye. Tokozalaka ntango iso na mokobi mosala ya mobu 1921 nesongi ya nzila badzali Fumukusu Kiambu Nzala Panda na Ngola Chakumo ye alapanda ye te akotikaka bana baye na etune na bombu te mpe akobundaka ntango iso kobengana baye bakwami okati ya pongi badzongo kati ya bolamuki mpo na kosimba ekeke bilaka mpe ntango eye ekwami na mpifo ya bilaka ya tata mokili. Fumu Ingikino. Matondo mingi ndeko na biso Molopwe. Mpo na nini te bandeko balandi banso na bisika biye bazwami? Iloba bokoti yo nte ya bandako mpe ntema ya balandi ya manaka ya mboto koto na motuna moye ekumbi biso oboso bwa bino. Matondo mingi mpo na bopesi biso maloba. Tokobenda matoi ya baye toza kosolola na bango na eleko oyo ya koyeba kosala angele. Ya koyeba kosala angele, pamba te bakoko balobi moto akwei na nzete ya mbila apesi baye batikali mayele. Kotala epai ya bamindele, kotala epai ya baarabe to mpe bongo epai ya baasiatike, lokola mpe bongo epai baye Azia, lokola mpe bongo epai na biso, tokomona ete na ntango nyonso batindami bakoyaka kolobela bandeko na bango bosolo oyo euti epai ya Tata Mokeli. Monguna wa yambo bakutaka ezali bobele bandeko na bango kaka ya loposo na bango, baye bamitikaka na bokambemi ya bapaya, nde bango wana bazalaka babundisi ya yambo. Elokola bapaya baye bayaka kokonza baloposo to mpe bongo bikolo, bakozwaka bango lokola bakapita na bango mpo bango bakoka kosalela na nzela na bango mpo ya kobebisa mpe kotia na bozoba baye bango baye kokonza, mpo ete baye bango baye kokonza basunga bango mpo bango batikala bakonzi. Nde wana tokobenda matoi ya baye baza kolanda biso na bileko oyo ete bazala na angele ya makasi mpo bakokoka koloba te epai ya Tata Mokili ete bayebaki te to mpe bongo bayokaki te. Soki baye bakotangaka Biblia bakozalaka na bososoli, batala babotama na bandeko ya Yezu, Baisraelite, bana Israele ya tango wana, bandimaka Yezu to bandimelaki Baromain oyo bazalaki kosalela ba grand sacrificateur mpo ete kokonzama ya Israele na Roma ezala makasi. Ntango bakotangaka Herode, baluka bayeba ezala Cesar, Cesar Auguste, baluka basosola Herode, baye wana nyonso ba Ponce Pilate, baluka bayeba soki bazalaki bana Israël to pe bongo bazalaki ba Romain. Soki bazalaki ba Romain na mabele ya Israël, na bongo Yezu ayaki po alongola libota ya Israël na maboko ya ba Romain, azongisa bango na bokonzi ya koko na bango David. Anjelu alobaki na Marie, Baprofesi ya Ezayi na ya ba-Jeremi elobelaki Israele. Maria asepelaki makasi mpo ete bayebisaki ye mwana na ye akozala mokonzi na Israele lokola David. Tango Marie ayokaki bongo, asepelaki makasi mpo ete aboti nkumu, aboti mokonzi. E ayebi ete bilaka oyo elakama na Israele ete mokolo moko, mokolo moko okobota mwana, mokolo moko Israele akokangolama, akozwa mobikisi. E ntango mobikisi wana aye, baye balekelaki ye liboso lokola ba Jean Baptiste basosolaki ye te. Lisolo wana tokobeta yango molai mikolo ekoya, kasi mpo tokende na mokuse, bayekoli ya Yezu bayaki kososola ete Yezu ye wana Mobikisi. Kasi Marie, mama na ye Yezu, Ayebaki te ndenge nini mwana na ye akokomela mokonzi ya Israele. Nzoka cousin na ye, ndeko na ye Jean Baptiste, mwana ya Elisabeth, kulutu ya Marie, ye nde abotaki propagandiste to oyo akosala propagande ya Yezu. Moto abebisaki manaka oyo Yezu azangelaki kokoma mokonzi, Jean Baptiste. Ekoki kosala ete Yesu, esika abandela mosala, Jean Baptiste mosungi mobongisi nzela, Yesu akei kobandela mosala epai ya Cefas, Pierre, oyo ye alobi libanga, Simon, Simon Pierre oyo apesa ye nkombo ya libanga, alobi nakobandela mosala epai na yo, na esika abandela epai ya Jean Baptiste. Nzoka Jean Baptiste azalaki mobongisi ya nzela ya nani? Ya Yezu. Tango Yezu ayaki, est-ce que Jean Baptiste atikaki Yezu aleka na nzela oyo ye abongisaki? Nzela ezalaki banani? Bato oyo ye esi apreparaki, bato oyo ye esi abongisaki mpo bayamba Yezu. Ye moko alobi aza koya nsima na nga. E tango aye nsima na ye, ekomaki na ngonga ete amonisa ye epai ya bato. Royaume ya Israël, oyo ya royaume ya nord, ya bokonzi ya nord, oyo capitale na bango ezalaki Samarie. Bango wana bakei kolanda ba Romains, esika ba Romains bakumbaki bokonzi ya Yezu na Rome, na bosokoli maboko oyo Ponce Pilate asokolaki, nde wana esali te bango bake kodondwa na bokonzi wana e Israël, ba Yuda, ba Juifs batikali na se, batikali kuna na Jerusalem, esika wapi bazangela bokonzi, esika babomelaka bango mpe banyokolelaka bango, mpo basengaka libabe. Lelo atako bakoti na babiteni nyonso, bango na bango kaka bandeko na bango, bokoyoka kaka Holocauste. Baboma Bayuda makasi. E soki bolandi ba bisika bayangelaka, bakumbaka Bayuda bakende koyangela libota ebimeli na Yuda, kasi ba savants mingi ya mokili bazali bato ya kuna, bato ya misolo ya ebele ya mokili bazali Bayuda, kasi ya libota ya Israël, na etat d'Israël te. Hein? Eh, bakei libanda ya Israël. Mpo mabele wana oyo ya Jerusalem esengaka libabe. Ebongaki bato basala na yango angele. Generation wana e rater makambo tii ezangisi makambo mibu 325, 325 ans na lopoto. Nde wana bokonzi oyo Yezu ayelaki na Israël eke kovandela na Rome, esika wapi sikoyo christianisme ezweli misisa oyo akonzi na yango mokili. Oyo elobami na kati ya Bible, balobi ete tout oeil le verra dans sa gloire. Bato bayebi yango te. Nde tokopesa bango bilembo. Bokonzi ya Yezu na kati ya mokili. Il retablira le royaume d'Israël. Akovandisa lisusu bokonzi ya David. Bokonzi ya Israele, Jacob, na mabota boni? 12. Botala etoile, minzoto boni ezali na bendele ya Union Europeenne? Bokokuta ezali 12, ewuta na Communauté Economique Europeenne. Tout oeil le verra dans sa gloire. Miso nyonso ekomona ye na bokonzi na ye. Europe ya 12 tango wana. 13e ezali empire to bosangani ya bokonzi nyonso ya Israël, donc ya Europe oyo bobengi lelo Etats-Unis. Etats-Unis ezali empire ya Israël oyo ekangi ba etats lokola ba royaume royaume. Soki bolandi histoire na bango, bokomona malamu ete ba royaume ya Europe nde ekelaki ba entite to biteni ya mabele na Amerique. Yango wana representant ya ba mabele wana ezali lokola ba soudure ya royaume, donc ba representant ya roi bango wana lelo bakoma ba gouverneur oyo lelo basali etat olie babenga yango empire, po pamba te eza makambo ya makelemba ya kolia na komela eza wana. Nde wana nani amoni te lokumu ya Etats-Unis na poto? Tout oeil le verra dans sa gloire. Nani amoni bango te? Omoni? Et toutes les nations se lamenteront à cause de lui. Ezaka na kati wana. Nani amoni te motungisi mokili mobimba baleli likolo ya christianisme oyo mindele bakumbi partout na monde, Etats-Unis na Europe? Nani ase lamente te mpo na bango? Makokisi wana eza na ntina bato bakokaka koyeba. Baarabe lolenge moko, Mahomet aye, etumba oyo akutanaki na yango ezali kaka bandeko ne baarabe oyo bazalaki na kati ya christianisme. Baarabe oyo mindele bapesaki misolo na bibonga nde banguna ya Mahomet. Ndenge Yezu akendeki epai ya babola, lolenge wana mpe Mahomet akokende epai ya babola. Baye ya mayele na ngambo ya Yezu baboyi Yezu, baye ya mayele mpe na ngambo ya baarabe baboyi Mahomet. Alors soki lelo ozalaki na ntango ya Yezu, yo ozalaki na libota ya Yezu, ongaki kozala ngambo nini? Olingaki kondima ye to olingaki kozala anti? E okotala soki baye bandeko ya Yezu to ba peuple baye bazalaki na ntango ya Yezu na Israël, majorite bazalaki anti Yezu. Majorite ya ba peuple oyo bazalaki na ntango ya Mahomet bazalaki anti Mahomet likolo ya christianisme oyo ezalaki kuna, esika oyo balobeli ke ni les juifs ni les chrétiens ne seront jamais d'accord avec toi Mahomet, ti olanda religion na bango. De même mpo na Yezu, de même mpo na Buddha, de même mpo na lelo. Yango wana tolobi na bandeko na biso bayindo basala ngele, mpo pamba te baye baza kolela na maboko ya mindele, baye baza kolela na maboko ya baarabe, baye baza kolela lobi, babandi kolela lobi na maboko ya baasiatique, bakozala anti, bakotourne bino to bakobalola bino, bobundisa bolamu na bino moko. Mpo pamba te baye babundisaka Yezu babundisaka bolamu na bango, baye babundisaki Mahomet babundisaki bolamu na bango, baye babundisaki Buddha lolenge moko, baye mpe bazobundisa sango oyo bazobundisa bolamu ya bayindo. Na bokambemi ya banani? Bokomona kaka ezalaka ya bapaya. Na bokambemi ya bapaya, ba pasteur, ba évêque ya bayindo, ba archibishop pe ba bishop, ba diacre, ba diagonesse bazo servir libanda na ba leur seigneur, e bazwi bato bapesi pesi bango ba misala na ba compagnie. Bato wana baza ko animer population oyo ekoti na mangomba na bango, e bato wana bazali anti boyindo, e baza komituna soki tozongi na boyindo. Tokozala lolenge kani? Mais bato mpe bazalaki na ntango wana bamoni so balandi Yezu, bakoki kozwa nini? Yango ekasi nzoka babosanaki ke bonsomi kozonga bakonzi ya mabele nde ezalaki na bomengo oyo ebombamelaki bango na mokili ya molimo, bango bazalaki komona te, balandi ya mosuni oyo sikoyo Yezu ayebiselaki na baye ya ntango na ye mpe bayekoli: bolanda biloko ya mokili te oyo eza na suka, kasi boluka mingi bokonzi ya likolo oyo etondisami na biloko ebele. Esengeli bato bazala na bososoli. Bakolanda Mahomet mpo apesa bango nini? Baye bazalaki na ntango wana mpo bakufelaki kolia na komela oyo bajuif na bachrétien bazalaki kopesa. Nzoka bomengo ya baarabe, Mahomet moto ayaki na yango na mokili ya molimo, aye nango na mokili ya mosuni, ndenge Yezu ayelaki baloposo pembe bomengo ya mokili ya molimo. Na mosuni aza pauvre, mais na molimo aza mozwi, oyo ezosenga ete ntango bakovandisa bokonzi na bango, bamoni mpe bomengo na bango. Mpo na nini te lelo bino mpe bozwa mayele wana? Osimbi Bible, otangi, omoni maye malekaki. Soki yo ozalaki, olingaki kozala na molongo bagrand sacrificateur, elingaki ezala, olingaki kozala wana. Ntango oza pasteur, oza nani, oza grand sacrificateur. Ntango oza imam, oza mwalim, olingaki kozala emina arabe. Ntango ozali mwana oyo lelo asiatique, lobi ezalaki baye ya bamindele na biteni wana oyo bapasteur, oyo baprêtre bakendeki na Asie, bacolon bake na Asie, mosala basalaki, baasiatike bazongi na bokoko, bakomi lolenge bazali, baarabe bazongi na bokoko na bango. Nsima oyo ya génération wana barataki, kasi ya nsima nde bayaki kososola, mpo pamba te atako na mosuni babomaka Mahomet na mosuni, Mahomet, toloba nini, Mahomet akufi na mosuni, kasi mai ayaki nango ekufaka te. Yezu akufi, mai ayaki nango ekufi te, mpo molimo ekufi te. Lolenge moko mai Mfumu Kimbangu ayaki na yango, atako akangami mibu 30, mais makambo oyo ye ayaki nango ekangama te, yango ezokundolama ntina lelo. Kasi bobosana te, tosi tosali mibu 97 ndenge toza lelo, kaka kolala kolamuka, tozokende na risque mpe ya 325 ans soki eza bongo. Mpo na kaka nini? Kozanga bososoli ya bato. Première génération ya 100 ans ezangi komona maye Mfumu Kimbangu ayaki nango, pamba te bakolinga kolanda ye te, mpo balobi aza na eloko te. Kasi ye alobi: naza na mabele na ngai, naza na mabele na ngai. Bilaka oyo ye atiaki yango ekoki, eza na biso na eleko oyo. Kasi baye baza lelo bazokufela nini? Kolia na komela. Mpo soki balandisa yango, mpo na bango bazomona lokola bakozwa bandako wapi, bakozwa mituka wapi, bakozwa misolo wapi. Nzoka babosani mosala oyo, solo oyo, bonsomi oyo eza na bandako koleka ya kitoko koleka mokili mobimba, eza na mituka makasi ya kitoko koleka mokili mobimba, eza na biloko ya kokamwa ekokamwisa mokili mobimba. Bilaka wana Mfumu Kimbangu alobaka yango, alobi moyindo mokolo akomiyeba, akosala bengunduka oyo ekokamwisa mokili mobimba. Nasunga siko bandeko na ngai na eteni wana. Ebele baza ndakisa na poto, soki olobi na ye zonga na Kongo, alobi: tata, nakoya te, nakobandela wapi, nakokomela wapi? Soki oza na ebandeli te, eza loba mutu eza te. Soki olobi kaka oza na ebandeli te, mutu eza te. Soki mutu ezali, ebandeli ezali, mpo ebandeli ya nyonso eza makanisi na kati ya posa. Poto etongami na posa ya bamindele na makanisi na bango. Amerike etongami na posa ya bamindele na makanisi na bango. Asie etongami na posa ya ba asiatique na makanisi na bango. Moyen Orient mpe ezotongama bongo. Bongo mpo na nini ba Congolais to ba Africains boloba na bango ke bakozala na ebandeli te? Baza na bolimbisi, baza na ebandeli mpo baza na nyonso. Soki lelo bandeko na biso baza na poto, tobandela na bango baye bayoka lisolo ya mokili oyo. Kisasa, napesa ndakisa kaka ya Kisasa, ntango na biso na Lingwala wana babengi commune ya Saint-Jean Lingwala na commune ya Kisasa, tozwa kaka bongo. Bato bayebi ke kala nanu Kisasa esukaki na balabala Kabinda. Kisasa esuki na balabala Kabinda. Ngambo oyo esika RTNC azali lelo ezalaki cimetière. Et pembeni wana esika nini ya poste ezalaki sans fil, ba poteaux ya sans fil ezalaki. Esika palais du peuple ezali terrain vide. Okoti boye Huilerie, terrasse ya pont Kabi. Oyo ya pont Kasavubu wana pont Kabi ya monsieur Kabi, ozwi bureau ya population noire nde okeyi ndelo wana boke kobima kuna na kota Funa okeyi ngambo boye. Siko lere bafongolaki commune ya Kalamu, ozwi Kalamu wana mpo na stade Tata Raphaël, esika baye kotonga quartier Matonge, baye kotonga cité ya Kauka wana oyo cité Kansito. Mais Kasavubu ntango bakaboli yango nouvelle cité, mboka ya sika, babengi yango bien nouvelle cité, bango na Ngiringiri. Mais ezalaki kaka bazotonga bandako ya banzete, wenze ya bayaka, bayaka bazowuta na kati ya Sinaliko na zamba, bozoka zamba Makala, zone annexe babengi zamba wana. Mpo ani babengi yango Makala? Nyonso na Selembao ezalaki te, eza kaka zamba na zamba nde bongo. Lokola sikoyo bayaka bazobimisa makala na banzete, eza lokola zambo babimiselaka makala, nde eteni wana nyonso epesami nkombo Makala. Nde Makala wana yango moni sanatorium de Makala, donc sanatorium oyo eza na zamba ya Makala, prison ya Makala. Prison ezalaka na kati ya zamba. Prison ezalaka na kati ya zamba. Nzela oyo ya Congo Central eleki, soki okomi na wenze wana ya Selembao, zwa droite, nde nzela yango wana ebimi kitoki mosi boye emati. Komata ndenge tomatelaka lelo ezalaka uniquement mpo na hôpital ya sanatorium, ebombamaka kuna na kati ya zamba, esika batie ba tubercule, batie bango mosika mpo mopepa tuberculose ezwa epai boye te. Oyo ya sana na Kasavubu, na ebandeli ezalaki bandako ya nzete, mapangu batongi na ebandeli na Kasavubu, batongi bandako, basomba zelo te, batimola zelo. Nsima na yango ONEL, Office national ya logement, nde aye kotonga camp oyo babengi camp ONEL, lokola bongo na camp Christ. Eloko bato basengeli koyeba, Selembao ntango bakaboli Selembao, sango lozako ezalaki zamba te, bakitoki mosi oyo nyonso biso tole makelele, totimoli makelele na Selembao, tokangi bampuku na Selembao, banyama zamba ezalaki na Selembao oyo bozomona lelo. Soki oke Selembao, Bumbu, eza bacommune efungwami, ekoti courant na mai. Botuna bango, bato ya yambo bakoyebisa bino ke bakakomela mai ya mabulu, mai ya nkelo, mai ya source. Ebandeli nyonso eza mutu, mutu nde ebandeli. Koloba te na kobandela wapi, yo nde ebandeli. Okobandela esika makanisi no ekobandela, esika okoloba ete ngai nauti na poto, nazongi na mboka na nga, tram ezali te na mboka na nga, train ezali te na mboka na nga, TGV ezali te na mboka na nga, autoroute ezali te. Ngai sikoyo nalingi nde nasala, ngai nde mutu na centre, eza mutu nyonso, eza yo mutu. Alors lelo tokobandela wapi? Yango wana soki bonsomi ezali nde tobandi. Soki kimia ezali, nde tobandi. Soki bomoko ezali kopesa ngonga na moto akanisa. Poto etongami na mabele, argile euti na biso awa na Congo. Sikoyo ndenge nini argile eke ko servir mundele, mabele na biso kanga eke kosalela mundele ba ndako ezanga kosalela biso moko? Ozomona esika wapi mbeba monene ezali? Nzoka oyo atambusaka makanisi ya bato, religion. Soki bozongi te na bobino, Ezali mpasi mpo bokanisa malamu. Yango omoni makanisi ya christianisme, makanisi ya islam, makanisi ya bouddhisme epayi ya bayindo eza mbeba. Mpo ekosukisa bango kaka na esika ya kolia na komela na ebonga bapesi yo. Nzoka makanisi ya religion ya bayindo na nzela ya Mfumu Kimbangu lokola alakaki. Banani bakosala bengunduka ekokamwisa mokili mobimba? Eza milimo ya bayindo oyo ekelaki mokili, bakoya kobotama na nzela ya bana, e bana wana bango wana bakobima bakeli ya biloko oyo boza na yango posa, e biso bayindo tokokela koleka ya mokili mobimba, po pamba te mokili ya lobi biso bato tokokamba yango. Nakopesa bino kaka koza kokoba po tokata moke. Lelo mokili ezali dirige na nani? Spirituellement na molimo balobi mokili eza kokonzama na Satan. Po pamba te na mokili mobimba bazomona ba guerre, ba desordre, bato babomanaka kaka. Sikoyo soki Satan azokamba mokili oyo oyo na ba desordre, na bokabwani kabwani ya bato, na kobomana bomana ya bato, sikoyo mangomba Mpo na mokili, na mosuni boye, moto azokamba mokili eza mondele. Na molimo balobi eza Satan, na mosuni eza mondele. Sikoyo mondele wana na mosuni azo represente nani? Azosala mosala ya nani? Ya ye Satan wana te? Sikoyo ye te moto azotya ba desordre oyo nyonso na mokili, bokabwani kabwani ya bato. Mangomba na bango ezosangisa bato to ezokabola bato? Ozomona? Sikoyo tango religion ya biso bayindo ezoya, natuni motuna, religion na biso na bokambemi ya Mfumu Kimbangu mobikisi na biso, wapi esika aza kokumba bokabwani? Ezali te. Alobi bayindo bosangana, bayindo bozala na bomoko, bosunga Congo Mboka oy'oyo mabele ya bilaka, esika wapi moboto ya bilaka ebimelaki, wana ye moko Mfumu Kimbangu nde asali bilaka ete Congo ezali mboka oyo esika lisu ya Tata Mokeli ezaleli ebandeli ya nyoso kolandela etando ya oyo tobengi Afrique Centrale, esika wapi bana ya bilaka bazali, oyo babotami na tina mpo na mokolo ya lelo bakumba bayindo na bonsomi. Kaka eleko yango nde bomoni. Bikolo nyonso ya mokili, mangomba nyonso ekobotamela kote, ngambo nyonso ekobotama, ekoya kaka awa. Ya bamindele bakaboli biteni, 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 baye basopi awa. Baarabe baye awa. Baasiatike baye kaka awa. Bango nyonso baye awa. Bango nyonso eloko nini bazowela? Bomengo oyo toza na yango awa. Baza ko, baza kolingisa biso bomoko te, baza kovandisa biso te na bomoko, baza kopesa biso te ntango tokanisa mpo na biso. Bakotondisela biso bamasanga, babitumba. Tala bilenge ya lelo, bakoti na bitumba, bakoti na koswana, bakoti na kosala na tembe ya bamolato, ya masano, losambo ezangi kopesa mosala. Donc nyonso, nyonso, nyonso ntango bazosala, bazosala, bazobulanganisa bango banso baye awa ti bazosala bino bongo. Botala miso na bango eza wapi na bomengo toza nango. Ba comptoir ya ba diamant, ba arabe na ba indien na mabele na bango baza na diamant te. Bazweli yango awa na ba or, basali ba comptoir, bakei epai na bango, lelo bakomi ba milliardaire. Oyo amatisi Inde, oyo amatisi Pakistan, oyo amatisi Liban, eza Congo deuxième république. Bino ba libanais, Bakokende na Chine, bake na Hawaii na Etats-Unis, bake basombi batisi jersey, basombi kuna na nouvelle nani na New Jersey, kuna basombi batisi batergal, mosusu euti Poto, mosusu euti Chine, mosusu euti batisi, baye kotekisa, baye kosala mombongo. Batondisi magasin na bamolato. Ndenge baza kotekela bino bongo biloko nyonso bazotekela bango, soki bazwi misolo bakei na bake kosomba ba diamant, bakei bakomi ba grand commerçant ya ba diamant kuna. Biblos azalaki kotekisa awawa nini Lois pantalon jean Biblos, mazalaki fournisseur pe ya mandoki. Omoni bitumba na Angola, bango bazalaki na kati ya bamakambo wana, mandoki ezoya mpona kotia desordre na Angola. Lokola lere wana guerre ezalaki ya diamant, diamant ezowuta na Angola, bautilisaki sikoyo Savimpi mpona diamant wana, yango wana guerre ya makasi na Angola. Bomoni esuka nango, Savimpi asukaki wapi? Kaka bango ti, kaka bango baboma ye. Lokola guerre ya diamant esilaki, ekomi guerre ya coltan. Nesongi ya nzela bolimbisi na bato kolanda biso epai na epai, bokomele biso, benge biso, tokoloka koyeba bozindo ya pasi, tokoloka koyeba esika mobokoli yango euta, tokoloka koyeba esika kani ebatami na litina ete tokoto tobimisa yango mpona kokangola atako ekeke koandisa bomoto mpe ntango moto tobikeli yango. Nesongi ya nzela koandisama bandakisa botalisi biso atako na mikili yango ya Bayuda, tokoti na mikili esusu atako ya bango bana yango ya Isalaela, tobikeli ete obe mobebisi azali obe moko ozali bongo Baloma na nzela ya bokristo na bango to mpe eklezia ya bango. Kasi boni bato oyo balongi kokota na kati ya mokili ya Bayuda, babebisi mokili mwa bango, bakamati mpifu bakei na yango obe olenge kaka eklezia yango obe moko, bakei na mokili ya Baasiatike, babebisi, bakamati mpifo bakei na yango, babelemi na mokili ya Baindo, balongi kokabola mabota, balongi kokabola ekeke to génération en génération. Kasi eloko moko bolobi na biso ete baye babikelaki ekeke wana bango te basimbaki ntango mpo babénéficiaki na ntango yango ete, kasi bayebaki nsima nde balongaki. Moindo akokende na bamibunkama wuta mvuluzi adzonga wuta ayaki yambo ya kamba yango ebeleme ekeke to mpe bagénération ekolanda ya kolandana bakosimba bilaka te okati ya mabokoli ya bango. Kobanga ezali ete ekeke oyo mpe eleka bakitani baya kobikela makambo na kati na yango, kasi suka ya makambo miso mokili ya molimo bankoko baye bakende bakokamata mikano kani mpo na ekeke ya mokili. Matondo mingi, tokolikia ete toyaki pamba te. Soki toyaki eza mpo tolongola boyinga epai ya bandeko na biso bayindo. Yango mikano oyo eza kozwama na mokili ya molimo, yango wana tozobundela lelo. Tolobi ete biso ntango tozalaka makasi, biso mpe tobetamaki. Babylone ebetamaki, bozomona Baarabe, Baismaélite babenganaka christianisme epai na bango, Baasiatike mpe babenganaki yango ndeke kovanda na Poto. Nde sikoyo makasi na yango eye kovanda na Afrika na biso awa mpo na niongo. Elokola niongo esilaki na mobu 1921, oyo ekokisaki bongo 430 ya mibu, lelo oyo tozali na elekeli to mpe bongo ntango oyo bango babakisi likolo, oyo tolobi ete ezali mbeba monene epai ya loposo pembe. Nde ntina wana mpo na kosilisa ye lolendo wana ye loposo pembe esengeli abetama. Kasi mbula ekoki konoka te soki likolo eyindi te. Nkoi akosalaka akokendeke bokila te, akokangaka nyama te, to mpe bongo nkosi tambo. Akosalaka bokila te soki abeleli te. Lokola ye azali mokonzi ya banyama nyonso, yambo akota bokila, yambo aluka nyama ya kolia, abelelaka. Na kati na zamba, nyama nyonso soki ayoki kaka koi bolimbisi tambo, abeleli. Yuuh! Agangaka makasi mpenza, eyokani zamba nyonso, nyama na nyama kima, bombama soki omilingi. Ye ntango akobima, eza ngonga oyo nyama nyonso oyo akutani na ye, alobi: bilei oyo tata apesi ngai yango oyo. Nde azwi, abomi, aza na mbeba te, oyo aliaka misuni. Apesaki ndaka. Likolo eyindi mpo mbula enoka. Moto na moto amizwela ntango ya komibombamela, ya komikomela na ndako, to mpe bongo ya komilengela, komibongisa, azwa elamba ya mbula to mpe bongo motondo ya mbula mpo amibomba na yango. Mpo ntango mbula ekonoka, soki opoli na mbula, oloba te tata mokeli olakaki te mpe olobaki te. Yango wana lelo tozoloba bandeko na biso baza na poto babanda komizongelaka. Soki omituni epai Mfumu Nkusu okozwa nini, to epai Mfumu Kimbangu mobikisi na biso okozwa nini mpo aza na ndako te, omikosi. Mabele basalelaka ndako ezali awa. Mayele oyo bati na mutu na yo, bisalelo na yango ezali awa. Bozangi eloko te. Loba nde mayele bozobwaka ntango bokoti na biye ya bapaya. Baye mpe bazali awa oyo bazokoba kotia eliki epai ya mindele. Mabele ba mindele eza na eloko te. Boyeba te lobi ntango bakosilisa ngala ya biloko na bango, bokosuka wapi? Mpo bino bozoloba ntango yango soki lelo ozongi na mboka na yo okosuka wapi? Te, tolobi loba makanisi ezala te. Kanda ya tata mokeli ezali. Bilaka ya Mfumu Kimbangu elobi ntango oyo, mpo pamba te likambo na likambo eza na ntango na yango. Biso nde tozolimbola yango. Ntango bokokoma na eleko ya mokonzi ya mine, mpo sikoyo mokonzi ya mine ye nde akokende ti na mokama ya bamibu oyo wuta Mfumu Kimbangu atelemaki. Ekosala ekeke wana nyonso ya yambo, generation oyo ya mine ya bosukisi pasi mpe mbeba ya bayindo na elekeli na yango. Elingi koloba nsima ya mibu 20 to 2021, esika wapi tokokokisa mokama ya mibu wuta wana Mfumu Kimbangu ayaki. Eleko oyo eza koya kuna eza eleko ya bonsomi mobimba ya bayindo. Nde wana bomoni baza kotia yiki-yiki, mangomba ebotami e na ngambo ya politike baza kobulanganisa, mingi mpenza bazwi bilenge série 7, mpo bayebi série 7 wana eza na nini. Nakozongisa bino mpona nasosolisaka bino. Ntango nyonso tolingaka tokota na ngonga na biso ya lobiko, bokomona na kote ya miziki makambo ekoya ekosalela biso mobulu. E mobulu yango ekozwa kaka mingi bilenge, kaka bakosala kaka na bilenge mpo tokota na 60. Bazwaki bakale Jeff, bazalaki babilenge na ntango wana, batabulei bango nyonso bilenge. Tozokota na 70, seri ya bajeune kaka ya babilenge, seri ya bazaiko na batuzaina. E soki botali makambo ya batuzaina, ya bacontinental, ya basimba, nyonso bokomona mindele baza na kati. Ntango wana ya bazembezembe nyonso wana bokomona mindele baza na kati. Nde na eleko yango kaka wana yambo tokota 71, babengi Tabulei akei Olympia. Omoni, donc batindiki bilenge na miziki. E batindiki bilenge na losambo. 69 Osborne na Yawe koloba guérison miracle. Nsima ya Osborne, ntango tozokɔta sikoyo, bayebi ke bana ya série 7 bango bayambi mouvement pentecôtiste. Eye sikoyo tokɔta na basérie 8, baye sikoyo na baReinhard Bonnke, baye toujours na baguérison miracle. Sikoyo bango baye korécupérer jeunesse oyo esali bacharismatique. Sikoyo bango baye na bagroupe de réveil, baye toujours na baguérison miracle, kokosa bandoki, tout ça. Mais eza na nzembo moko oyo bajeune bazoyemba na kati ya bamouvement oyo wana, me bayebi te. Reinhard Bonnke ayembeli bango, alobi boye: "L'Afrique sera sauvée, l'Afrique sera sauvée." Alors sikoyo bokanisa, eza na présent to na futur? Lobi ekoya. Sikoyo bomituna motuna: ntango bapremier missionnaire baye awa na 1485, balobi baye kobikisa Afrique. Sikoyo kobanda 1485 ti 1970 ti 1980, Reinhard Bonnke azolobaki Afrique nano ebiki te, ekobika. Pendant 5 siècle Afrique ebiki te. Bongo sikoyo oyo ekoya nde ebika te? Ebongaki bato bazwa bososoli. Balobisisaki ye bongo pamba te ye sikoyo ntango bamoni bango sikoyo, bamoni bamouvement wana ya nationalisme, discours ya Mobutu, ni baye komona sikoyo babino Afrique elamuki. Alors faut tokabola babible partout nde baye mpo balala pongi, nde balobi non, bakobika, bokobika kaka. Nde aye kosala na banzembo wana: non, soki bolandi makambo oyo biso bango bamindele baye nango, moni lokuta na lokuta. Soki makanisi ezali, bayindo bakanisa ke nyonso mindele ayaki nango eza lokuta. Boyebi ala bilenge bake molato, bilenge bake bangi, bilenge bake mabina, bilenge babosani bonkumu, bonkumu oyo Papa Wemba ayaki na yango, chef coutumier ya village Molokai. Na 80 basali na kati lisusu ya Papa Wemba bane 86, film ya La vie est belle, nzembo na yango ezali: "Travaillez, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moins." Euti na Le laboureur et ses enfants. Ah, tosala mosala. Travaillez, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moins. Nabeta libanga po te nabalaka bibi. Maloba ye moro pemba. Eh, eh, eh. Oh, article 15. Débrouillez-vous, débrouillez-vous. Maloba emoro pemba. Amoroso, amoroso. Amoroso, amoroso. Travaillez, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moins. Nabeta libanga po te nazwa mosolo na matoki na yo nde ozwi lifuta nabalaka bibi o. Maloba. Toyeba koluka biso bilenge. Omoni e na ntango babebisi bilenge na ne 80 na makambo oyo ya bato ya bacroix rouge wana, balangalanga star, basérie na bango wana boye, bajeune bakei ko mabina. Tata mokeli mbala moko akitisi intervention epai ya Fariala Niembo: "Laissez tomber, laissez tomber banzela wana, laissez tomber ezaleli wana." Zwa nzembo wana, okomona ke baavertir bilenge ya ntango wana. Donc tolingi tolimbola ete tata mokeli azosala mpe azoloba ntina lelo. Azosala, kasi mawa na bato mpo bazokufela kolia na komela. Oke poto, ozongi, otiki tram kuna, otiki tour Eiffel kuna, otiki statue ya liberte, ekeko ya bonsomi kuna na poto, otiki TGV kuna, oye kaka yo. Me okomi awa, obanda oyebisaka bato biso na poto, yo na poto to yo na Afrique. Na poto ozalaki réfugié, oyo nasi nazwa mokanda, me mokanda tanga na kati bakomi nini? Bakomi résident, bakomi nationalité française, belge to ndenge nini? Kaka na eleko oyo président ya ntango oyo alapi ndai liboso ya bankumu ya mabele. Mpo na nini bomona bilembo yango te? Kaka na eleko oyo lokasa oyo totiaki na bango mokoloto ya bonsomi ebimi, mpo nini bozokoka kotanga yango te? Bolingi bozala lokola Bayuda oyo bazelaki 320 ya mibu, epe bamoni yango te, mpo pamba te bomengo elongoli bango, ekei na mikili ya poto, bango batikali kaka na babitumba ntina lelo. Kasi tokolikia bayindo kobanda na yango royaume Congo wana oyo esangani kozwa Gabon, Brazzaville, Congo ya Congo Kinshasa, Congo ya Brazza, Congo ya Kinshasa, Congo Angola. Nakolikia bakopesela yango ntango te, mpe bongo bakisa babokonzi nyonso oyo ekanganaki na bokonzi yango ya Congo wana. Tomoni royaume Kuba, empire Luba Shankadi, tomoni empire Lunda, empire Mongo, mpe bongo nyonso na empire Nwana oyo bobengi lelo Ghana. Nyonso tina Kwanza kuna, nyonso tina Kwazulu, nyonso ekosangana lelo mpona kobunda etumba lobiko ya bayindo, mpe tikino tokolonga. Matondo mingi ya songi ya nzela, matondo mingi bandeko na ndi epai na epai naliki na bolango wetu na angele mpenza bondaki biso na bokebi. Moto na moto abikeli maye esengeli kolamusa bomoto lia ye mpona bolamu ya mabele maye na elikia ya bokambi molongo mpe kobikisaka bikeke miye koyaka na nsima na litomba ya bozongi lokola bakonzi, lokola te kasi bakonzi ya mabele, kokamata maye ya bango, kozalisa yango, koalisa maposa ya ntemami ya bango mpe kongengisa yango olenge bilaka ya Mfumu Kimbangu elakama etangi nesongi ya nzela. Tokabwani elongo na biso na bino mpo na mbala nsima tokutani. Ezalaki obe mama likambo. Matondo.